0wi 2023 bamort ekozala bamorekozala même ndeko oyo nza batalisi ngaoi a munene wy asalaka téatendea 100 susi wana nani wa munene wamétéo azana médan saliwa

pour tedire ue il ya quelque chose ozo comprendre pamba bilabele mpe menasa crise eza liboso naye na année ote année tokota 2023mama oyo wana naatikali nde mbiliabeleamonene pembe ye wana nde mpe na 2023 menasa lia ezali na météo asalaka théâtre namona na baib baebamisicien mibale ya bajeune bakokufa na ba, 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 anée tozokta so,

chaque anée nzambe asangake chaque anée eza na baleader oyo bazalla ba musicien ya mokili ya nzambe abato e ya théâtre chaque anée bakoandaokufalamsus d ou t jtai di la vérité take l'homme de dieu zwa bacomédien bapasteur ba, ba musicien bapoliticien on chaque anée eza na v moko etelemi na kati ya mboka ke to perdre bato ya minene na kati ya mboka ozomona parceque bango moko pe bato wanabaooat bazaomifungola ba ba baporte dentrée o diable akotakombatia bango m ané ekomi presque na sukasukaeomaaeandelina eh, bamoma oyo tozalieracio te ntanoo ozsalaoa provisiona provision katiya congélatere na yo bandoki mpe bazoprofiteonlature na bano pekaanamisni oznzppabai bac banopemailasvnamailaazbela maila ezopesax m nalingi makila wana bámela ya bana na yo te bakomela yes. makila a bana no na yo te ya yo moko bamela te makilana ekóma bololo mm. moto akoluka sima makila no na mwasi no na bana toyokake libumu evimbi ye <tipicou> ane oyo kaka toza le 31 décembre eza ba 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 na basakrifice moko ekosalama makasi hisike boye eza na bana mosusu bakobunga mama oza na bana na yo protege bana eza na bato mosusu nazabandela yango na le 31 décembre le 28 décembre na le 31 décembre eza ba go, de na mabe moko etelemi etelemi na mboka baenleve batu makasi eenlèvemen ekosalama makasi ya batu d2 oyo nauti koloba o sikoyo niniawa bana bakobunga 3 eza na bato mosusu bakoboma bango mpo babimisa bango baorgane na nzoto báteka yango le 31 décembre makambo ande ekosalama mingina

voilà, merci à tout le monde, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs. Salutations spéciales à vous tous, en tout cas, nous sommes là à Kinshasa, on essaie toujours de parler avec les serviteurs de Dieu, chacun apporte son point de vue, chacun nous amène sa révélation, sa manière de voir les choses. Alors, entre-temps, Nadine et Maïfou, là, à Bruxelles, je vous salue. Mimindou Menabundes, il y a là de Madrid, le célèbre Dien na Washington. Et pourquoi pas à celui qu'on appelle Bobo Batombo et Maman l'ami Bekantoy à la Londres. Gérard Saddam, bienvenue à Kinshasa. Alors, nous sommes là euh, avec euh, le jeune prophète Grady. Bonjour, papa. Bonjour, papa Jérémy. Bonjour. Voilà. Soyez les bienvenus. T'as avant tout. Hein. Merci beaucoup.

donc c ça. Voilà, fin de l'année, c'est papa, tout le monde a des dégâts, la réalité est bonne. Alors, les y a en décembre, novembre, décembre, même petit janvier, on tout le monde a des finances bloquées, il y a des morts, des incendies, des inondations, tout ça. Par rapport à tout ça, il y a des prophètes, des messagers, les le a

Je te dis la vérité, tant que l'homme de Dieu. Soit par comédien, par pasteur, par musicien, par politicien. politicien. Donc chaque année, 20 mmh. Parce que, que, que d'entrée pour que le diable ne combatte pas. Mais tu as presque à nuit, en temps, dans une soukka. Tu as a une bandé. Tu as fait une bandé. Tu as fait une bandé. Tu une

mosusubabandaki atnenmalon algzaeeasala biso ngolu na bandeko oyo bazolanda biso bavive pe bénéfii ya nzambe namaakopusana na, na présence ya nzambe parcee tnmo apusana psene ya nzambe azpelisaoo btlokola moi tozalaka namoooobabengaaoo srel o spriel elingi eloba nini a cae ois oza na kati a présence ya nzambe na kati ya losambo nde moto ezopela e satan abangaka général te satan abangaka kolonel te satan abangaka mem mokonzi ya mboka te satan abangaka motoasimbi kombo ya yesu eh, na molimo mpe na bosolo donk na mwana nzambe nyonso t azotala biso il e tems il es temps ke botelema ane komi na nsuka na biso na bino topambolama tokende liboso biso nyonso ngai na kolinga teke ane tozokota bato mosusuoyo basisi yango si na mpasi toktaag na mpasi te nalingibiso so tokta ane ya sika na lipamboli ya sika na makambo ya sika m bato bakufi na bambula bino ba paster bomonaki liwa yango te bato bakufi ebeleesali biobndenini mosusu komona akufi na coura na ma ya mbula na inondatio eza baliwa moko tokoloba boy neti perte papa jérémi mm. molimo ya sacrifice esalama sa dea na mboka

ti tozolia tolya na ngolo ya nzambe ti tozolata tolata na ngolo ya nzambe yo koki koimaginer ke mboka mobimba kobanda janvier ti toyokoma décembre oyo ya lelo oyo totanga baklase misala eza te don ezosala mpasi na mawa Et ça, ça a vraiment passé dans ma vie. C'est à Zambien dans ma vie. Là, plus 243, 81, 0,21, 85, 44, est prophète du moment. Soro bengi, avez besoin de vous soutenir, vous avez des prières. Vous problème des problèmes. Vous la des mikolo na mikolo bamwana bamua bambulana bambula omelakaka bakisi moyokyae nayekoleka na tongalelo na nzea yamdia pour tedire ke yesu aza na bo moi yesu asalaka makambo mokiliekokokosala te esiko biso tosuki ekomabandelipa nzambe yango moi nazatalisa na mwana nzambe naza kofortifie o oy onsozaemba nzambe molimo asacrifice ekoti na bamabota e chaqe fami tozovivre

motu aleki vi na yo koleka vi na yo aza te apart nzambe don nzambe alingi yo makasi mpe suki na nzambe kolingi yo makasi te mpe nzambe ayebi nini oye alingi sala na vi na yo yae alamuka telema komba ezali bablokage ya bafami ezali baseliba ya bafami ezali tala boza basi kitoko na ndako wana mabale eza te mpo na nini

moko alobi e eza moma ya répentance ifat baautorité ya mboka biso peuple ozosenga nzambe bolimbisi mpo mélane pe eleki trop oza na nzambe yo wanaosecix ozna nzambeo wnamaiar ozalaa mwana nzambea nini na fraternité curte oo azobenga ngawa aza na mposa ya mwasi bákanga ye na mobali foli damour estceke papa Faut d'amour aux anka, pas quand on zambé pas pour restaurer l'ibalebato. Bible sur le bas, ceux qui battent mi bale basanaka taboukanité, ma kutamolansi la morté. Na ligineb, ceux qui n'ont c'est un dieu jaloux. Zambé nabisa Seigneur Jésus Christ, akoka bo la gloire na na mututé. Gloire yansambe, ekoka bo manamututé. Yoza moi na zambé, tant bas problème ekomeli yo. Eloni ni osala, muntoza pe na na kataboli mo asolo.

babengaoi komi na makala ake na komi na makala na temple moko mo kuna akekutana na bamwalimbibamwalim bamisilma bamwalim alor ntango akutani na kuta bango kokutana ba akutani na bango bande y apese baconditio talatal le... batioyosani oyo nayekaka mobali nanga linganga mingi mai naye lisusu mpo alinganga su mingi koleka amona mwasi mosusu te na nzela apart ngai

tina nango nini okende koluka banganga ntina nango nini no oluka bandoki yesu nde apambolaka mpe yesu soka atie affectio ya bolingo kati ya mwasi to kati ya mobali mokote kabola yango parcke aza mtre supreme alikolo ya nyonso sissis aza odesia nyonso yango nazatalisa yo bienem oza na mobali oza na mwasi kokangi nakisi te kangai na mabolongo na nse mabolongo nazoba na se eza nde losambo lorske keba problème etelemi na kati avi na yo a mabolongo na sie tombola mabokoɔ mibale likoló bwaka misuno likoló yangomba talá yesu kristo apeso o secur

Soit, j'en bâquer au bomba bâle pour former au jambac au bomba bon à David, j'en bâle à David d'un kata zamba pour former un jour dans ma et David en thème à l'histoire Goliath à Robo et David à Romain à Rouen à Kata Israël et Zambat Moussouza Menacho quelque part à Zotale la yo yo pose au bon de la y pas au monde à yo au monde à boz au monde à et à ma côté les mains et à ma camé bon wana ma camé bon wana toujours la confiance en ben nana na plus de 143 421 0 21

ane méteo azana me nasaliwa

elo nini ezangaki obongwaa tana m abonganay na poto ozomona bogo elonini ezangaibongwana ondima yesu yesu aza mobolaesia aea nzambe epolaka tea kai ya boka liesi ekotina bafami ebele na bamoma oyo tozali eza madistractio te

ezana ma be moko etelimi etelimi nmboka ba enlevé ba makasi et enlève meko sala makasi ba ba tout de deux on a tout le bois ce n'est niwa euh bana bako bunga 3 ezaba ezaba tumsu ba bango ba bimisango ba organ na nzoto ba tekanyango le 31 décembre makamba ne kusama mingina butu ya le 31 décembre le 28 na le 31 décembre donc il faut être prudent un enfant de dieu moi, dans un ou à Yoka dans un temps, ça attention. l'attention.

donc, vous la vraiment au Pessimbamboi. Dans mon balaxinga, il va politiser mi balé moi quoi Zuli, Sassi, moi comme ce soit grave. Dans l'année Tosokota, il y a deux mille vingt-trois, moi en Zambé, au Yoki tu verras la gloire de Dieu. Vous problème à cancer, cancer à ma belle, vous problème à cancer maquilla, vous cancer à problème cancer cerveau, vous avez un hémorroïde qui est un bétail. eza bato mosusu ana himoroida ameli bakisa lolenge na lolenge me azwaka kaka solutio te nalingi obenga ngai na s 243 821 021 8544 so tolekaka na plateau boye mpo na kosala émissio tolekaka na esengo te tolekaka mpo na kotalisa makambo ezotambola na mokili na ndenge ya spiritualité mpe na ndenge ya aspect physiqe toyeba lolenge nini tokotambola mpo nzambe apambola mpe biso na nsi ya mabele ya mokili oyo yaya swa beni au nom de jésus

de passer la nuit à 31 décembre dans une boîte de nuit vous savez on a des le 31 et un décembre à qui célébrer célébrait nouvel an à la boîte de nuit pour la bouture donc on a besoin cher tabou qui est qu'on a beau fêter la bouture bonne année baby c'est démoniaque regarde ça la transition année à calaner cicatée la boîte c'est purement diabolique et démoniaque pour la pasteur Marcelina interpelle qui me gêne il y a des bisous

ozomona parce ue le 31 banina babi te toki lukelogiya nzambemabolongo na ns maboko likolo nzambe esunga biso makambo akala ouebimpai tobandaka baprière 23 he chae le 31 arépentance ya ne mobimba babétize tosalaki epaa nzambe nzambe elimbisa libisa libisliibisa ntango tookota zé wala bopesi suje mosusu parceue d emid passation ya pouvoir mosusu totiki mabe toye na malamu o biloko oyo mbwa asanzi amai akozongela ango mbw asanzi bilooba sikoy yo motu oyo babengi mwana nzambe ya solo osilisianaaio obeli bamaladi moo boyeo ut okok kovivre tea zambeasaliee

la famille Belé belée, le pasteur Doris est ministre d'Anniveau Allemagne, le pasteur Olivier Tabal à London City. Je vois décrit ce qu'on dit un bon tonton à Paris, maître Siza Souka, ma puissance amie. L'homme de Dieu, l'homme de en passant, et touché à ma casse. Il y a un peu à mais il faut revenir sur ça. Il y a un peu de temps, parmi les combats, ils ont les parmikombo euti enokolimamathala mwana eza fami na ye moko nanu eza fami na ye mpe molimo mamatala mwana eza na esika a kimia te molimo mamatala mwana eza na esika te ya kimia don nazaloba ango te tika naloba te papat oyebi ah. ezosala mpasiatika mobali hmm. ya batu bandakala bazalaki wapi bandakala bazalaki wapi na mobali yango

tozoloba teke mpo na koblesse bino mamambiliabele naza mwana epa na yo yo oboti ngai mamambiliabele mei naza kaka na nguya ya nzambe kati na ngai a makambo oyo nzambe azolakisa oyo tozoloba mpe tozomona yango ezosalama sala tensio mama sala atensio eh... bi filbia file sala atenibi filsala tenibina file sala atensio parcke mabe ezali nawana naopesamesae ya bina file, bina file Oh, bina filomisicie liwa ya brisqe ya liboso na yo na 2023 tala 2023 ekozala mpe some 2023 eza kitakitaoy akozalaka t epas aleki matako ma, ankobanda ma, na de moi tme mois 4me mois 5me mois 6 mois oapeake autorité mwoboya mboka akufi na miniti oy aniniapeanini na biso kuna eza na e, bato bazoluka preside butu lokola moi ilau psiil faut présid nayebi te bato oy baza tutotour na ye wana basali ya nzambempe bazali mai bamona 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 komba ezali préside azala na kati ya tentatio bámona ozukopa papa prsid azanat presid na biso yamboka azala na kati ya tentatio

ezala lia moko boye ya aksident te kozala lia moko boye oyo esalake kagami aleka don biso totelema na bapriere tokɔtana approfunder ba priere mboka eza na danger mboka eza na bitumba mboka eza na bamambo ebele ya mabe etelemi na mboka mutu akosalake mboka elonga ezwa kimia eza kaka ngai na yo mutu oyo toza kosunganaa korana na nzela ya tv don tokotelema na bapriere ensemble tokobondela elongo na nzambe moi jecroi mon dieu ke makambo ekobongwana na mboka

bitumba monde amouli les autres qui mette distraction dans la biseau en vautime allé dans coto cobara dans le sambo c'est la mère des choses quoi tout en colère c'est la montre euh, dans le bordel la notre jeune prophète Azawana zawa na sur peut-être ça colla nanzila na yo bengi nombreuses affiches au bas de vos écrans quant à moi je vous aime beaucoup hein vous avez bel et bien des milliers à nous suivre chaque jour doya molumba na états unis boza ebele ebele en toukas le celebre die nzundu na washington kolamona bino mama sarali nawembi na états-unis mama fifi longo na londres mama nsema euh, mayasi femme légitime agencie mayasi mama nani fifi ma ma mama, na mama fifie na londres nzambe apambola ye lipamboli eza liboso na mama fifie mama fifie namoni o te nayebi o bie temee lipamboli na yo eza liboso oza motu moko

Jésus Christ. Ah, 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 merci beaucoup, l'homme de Dieu. Je crois que message Tu dis des choses qui sont vraiment exactes et vraies. C'est euh, l'homme de Dieu. Tous ensemble pour des vrais bateaux. Bolingarabiso, bo bo à travers cette chaîne Équilibre Télévision, Apporter aussi vos fruits et la bisso, beau soutenir chaîne. Tous les plateaux, tous les à signales à TNT, tous sommes les matériaux, caméra.

cher télespectateur keleseigner voubenis na ntemps oyo bopesi biso mpona koyoka biso mpo na koloba na part ya nzambe donc nzambe alola pambola bino asa bino bolamu aya toza mpona bino toza mpona bino bitumba eza makasi bitumba ezali tala, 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 tala makambo o vivre na fami etce nzambe nde asepelike ovive na vi wana ozwaka mibali bakendaka e, yo aka olo oza na poto ozlaki ozalakka na kisasa

0 21 et 44 quatre-vingt-cinq, quarante-quatre, prophète Gardi, prophète du moment. Na fortifié yo, ba problème aux anango, et le yo cassé les quinzambetés. Bitubozanango, et le kio cassé les quinzambetés. Salanzame confiance au koufate, Salanzame confiance au kotombouama, Salanzame confiance à au kopambouama. Eh. ozana on est kana consultation prophétique, ben gangaï, n'a prophétiser pour n'a yo. Nako ma camboye ciel le canne passé, na, na, na zuyon na le présent

esuis encore trop trop jène naboyi kisi mpo na nzambe naboyi masanga naboyi babite de nui naboyi bamambu ebele mpo na nzambe nalingo soutenir ngai nzambe aozanga nte napambola yo nakambaka eglizeeza nalemba eglize eza na lemba eglize eza euh... nalemba toza wana nalemba soki vraiment nzambe asimbi motema na yo naza na bana baorpheli baza peupres ba1 12 baza112 bazalake pa na ngai kuna na églize nalingi o soutnir bana wana ata na mwa proisio ya elooaola aza eana ngai alepa na ngapainga nakambaa églize baza on d don nalingi o soutenir yaya bana borpheli zambe akozanga te nakopambola yo talá fte yango ayo bana bazolia ayo bana bazolata ebongo bana borphelin

Uh, mama, langay, y, uh, mama, mama na ngai obamama nyonso na baoyo bo ba ba bo ba na bosani bo bakombo na baoyona bosani bakombo te zambe apambola bino bosoutenir bana borphelin bosoutenir nga mpe na église parcke naza na materiel te nazobundana butu lokola moi mpona nazwa instrume na kati église mpe toza na to baproblème ya loye ya église boza baa na nzambe yango naotalisa bino eza bie mpo na nzambe

pambola libota oyo pambola cne oyo bamakambo ebele fungwama pe pambolamoto yonsoalandi bio nzeaasosoaladibisoambolaa zabesepea ymoo namoo mai liw eza msika na biso napronon mpe a oon a ombo na yesu krist nzambe azala liboso mpe nsima ya bomoi na yo apesa yo esengo oy mokili ekokopesote amen nzambe alola apambola biso bosungaga na misala oyo Et Zali Pambolimik Ponabino, merci que le Seigneur vous bénisse. N'hésitez pas à appeler moi.